So Denis akana na yango kote oyo te, c'est Denis Lessie aussi, parce que ye bana RC reconnu officiellement na l'État congolais. Donc à part Denis Lessie, lelo tondi ondimi Denis Lessie. Mais azala chef spirituel nde makambo na lolenge na ye ezoboma ye. Dodo Kamba aleki Denis Lessie, soki Nzambe eleki moto aleki ekosima, parce que okonzi ezali ezali église na mpe ezali kote mosusu Dodo Kamba, mosusu Denis Lessie, oyo ezali reconnu officiellement na l'État. Ye aza plateforme mobulu ya ekosima. Abi conseil wana oyo Dodo Kamba azo représenter rien pour le moment. Nalobi kongo bareprésente nini? Yo mokamanda, c'est l'église le plus reconnu ye wana, c'est Dodo Kamba. Oyo bino boyebaka te, c'est Dodo Kamba, RC, c'est lui. Évêque moko mpe aleki, chef spirituel mobimba ya oyo reconnu officiellement, eza confession, eza confession religieuse. Ozango blague te. C'est là, je termine oyo mokuna eloko ya plateforme. Il y a la différence entre confession na plateforme. Confession ekufaka te, plateforme à tout moment ekoki kose retrouver. Bavérité ezobima awa, makambo ebele ezoleka na République démocratique du Congo. Infiltration etondi na ville ya Kinshasa. République démocratique du Congo eza infiltré. Balobi balingi basala eza coup d'État to eza libre. Mboka bakengelaka mokonzi ya mboka. Ndenge bozoprépare babonane oyo, yeba ndenge ya kofêter. Obimi, ozongi ndako, ozofêter, litoi moko eza libanda, pamba te badongolo miso batondi mboka. Aujourd'hui, je reçois pour vous le prophète Ngefa. Ye nde tokosolola na ye makambo oyo ekoleka na politique, ye nde tokosolola na ye makambo oyo ekoleka na République démocratique du Congo. Joyeux anniversaire à Nana Mbomba, la maman des orphelins. Balobi Équateur, mon père Mbandaka, ma mère ne tombera jamais. Tozocontinue kaka, ye nde aclôture mois ya décembre. Nana Mbomba, la maman des orphelins, babisous epai ozwami. Prophète Ngefa, bonjour et bienvenue. Bonjour, Nzambe ya force yo. Lelo nakasila mikolo ya suka ya 2032, kasi na 0 heure na 2023. Lelo kosengaka bato bachange bizali, bato bachange bizala mikolo na Nzambe, parce que 1 Timothée chapitre 5, quand les gens cherchent la paix, ils n'auront pas la paix sur la paix, c'est le prix de Jésus. Lelo namoni partout bato bilamba, banyama, basoso bazosala fête. Est ce que bato bapréparaka enlèvement église? Est ce que bato bapréparaka temps de la fin? Est ce que bapréparaka lelo? Soki ekwengi nga lelo, lobi molimo nanga kozala tokokola, molimo kozala préparation. Yo mpolisanga tata, natiki biso maboko na yo. Nzambe pambola, batela, obatela biso toza 60 jours. Lelo oyo tokomoleka na na 0 heure ike année oyo eza ya bénédiction, année oyo tozokota nango eza ya protection. Toloba babimaka na biso Molimo Santu, amen. Amen. Tolingi toyebisa bino, soki oza moto ya sika okutani na émission oyo, partage, s'abonner, tindela bandeko mosusu oyo bazwi bainformation te. Mama, papa, fanda wana, parce que bavérité nde ezobima mokolo ya lelo. Prophète Ngefa, Kinshasa eza infiltré, Kinshasa eza infiltré. Tomoni mikolo eleki bauta koprésente biso barwandais bainfiltré, bamati na immeuble moko na baappareil, bazofilme mpona batalaka mouvement chef de l'État. Tozokende wapi? Na Est kuna guerre ezokende kaka, ezocontinue, guerre ezosila te. Est ce que makambo oyo, ndenge oyo ezotalela, mboka ezokende? Mais nécessairement, mon jeune journaliste, je peux te dire quelque chose très important et très réel. C'est-à-dire quoi, mon jeune journaliste? Bible elobi na biso na Psaume 127 verset 2 à 3, soki moto amibateli, obateli na ntango. Soldat abatelaka mokonzi te, c'est le Dieu qui le protège. Lelo oyo monde ekomi lelo modernisé, baappareil ekomi ya ndenge na ndenge, babomaka moto na 3000 km, 2000, 1500. Eloko nini ezosenga ndenge wana barwandais bakotela biso na baimmeuble? Donc ezali infiltration. Nayebisaki yo, l'armée le plus infiltré du monde, c'est le Congo démocratique. Mais osenga biso ya population tofungola miso na biso. Papa, leke 12 verset 3, oyo memani makolo ya moko bango bayebaki te, bakoyeba badefini bango na service intelligent. On parle de service intelligent, on parle de la guerre. Dit quoi? Même ndenge olobaki awa, tozali kofêter, tozali kofêter, mais tozala miso likolo na miso, parce que banguna badongolo miso bazali ebele mpe na niveau nyonso. Alors biso bana mboka, mpona tobebisa mboka na biso te, tokozala toujours prudent elongo na nzela. Ndenge wana tozokendela awa, tomoni embargo. eza lisusu te, notification mpe balongoli. Toloba eza politique agissante na to diplomatie ofuti, ou bien ndenge Fayulu alobi, eza ba effort général na pression ya peuple nde esali ke communauté internationale balongola embargo? Te, président azalaki biro na bango, parce que toza na guerre pour embargo. Président azalaki biro na bango et puis la diplomatie congolaise efuti bango. Eloko tolukaki yango na totala makasi ya babrave oyo bango bakosuka, biso tokosuka. Alors bravo gouvernement. Tozala bapessimiste te. Un pessimiste, celui qui voit toujours le mauvais côté. Bakongolais omonaka makambo nyonso ya mabe, oyo malamu ezali te. Pour moi, ezali victoire ya peuple congolais po totelemaki na bajournaliste na biso elongo na pouvoir en place na proposition. Déjà tozwi enlevé embargo, toza na consensus na moliki mpona. Donc lisanga ya bakongolais. Bakongolais nde batelemaki, tolembaki te. Partout koganga na baambassade, surtout badiaspora, ils ont fait un travail, que Dieu les bénisse. Prophète Ngefa, toleleki, tozalaki awa, tolobelaki makambo ya enrôlement, mais enrôlement ngo ndenge ezokendele, omona mwa lenteur eza na kati. Bacarte mosusu ezokende bien te, bafoto surtout, qualité ya bafoto ezozala bien te. CENI alance lisusu communiqué, alobi bato oyo bazwaki bacarte ebimaki photo flou bazonga na bacentre mpona babongisela bango bafoto, babongisela bango, bachange bango peut-être bacarte. Est ce que na ndenge balobaki tokosala enrôlement un mois, na lisusu ndenge CENI ezozongisa bato na bacentre ya enrôlement, est ce que ozomona processus yango? Bon, na semaine ezali baerreur technique. Nga na moi bafoto yango elokwa mbenda, lokwa mongusu akufi na mai, oko ebembe ya motu, elongi na yo oyeba te. Mais nazali kodouter parce que na kati ya bafrontière mosusu okoleka te, na kati mosusu ya baagence mosusu okozwa mbongo te. Lokola bareconnaître yango, bazonga, c'est bon. Mais un mois eza moke, faut un mois. Omoni mpe lisusu na neti na agence moko wana, na bureau moko oyo ya enrôlement, tomoni bazosenga mbongo. Namoni bavideo ezocircule oyo: toza na carburant eza te, bosomba carburant mpona po baenrôler bino. Est ce que c'est normal? Congo azalaka le pays le plus corrompu. Toujours baacte wana oyo tobengi yango mosate, baacte wana oyo tozokondana yango mikolo te, mosila te. Il faut comportement ya congolais elongola motu na nga na kokamba te, parce que ikomi cope na bango mpe pa congolais bakotu cop la. Congolais asala cope te, ezalaka toilette nyei, apart nyei nyonso ya na cope na masuku oyebi masuku batia bapleur. Apart yango, yango wana, apart nyei oyo nyonso tika na Congo, c'est cop. Alors nous déplorons et nous condamnons les Éphésiens 5 verset 11. Bate bandi kaka sika oyo bambongo bilongo yango tozobimaka yango tozonga lisusu. Tosali nini? Tolongo na blocage, tokoki na freinage. Congo esali babe yango pour nini? Voilà, pour comprendre, nous, nous sommes avec le prophète Ngefa. Na ye tozalaka ndenge wana. Prophète Ngefa, Moïse Katumbi alonga na église, tomoni quelques ministres badémission. Analyse na yango osala? Mais baministre badémission, babe incompétent. Ministre ya transport, Chérubin Okende, qu'est-ce qu'il faisait? C'est zéro, inactif. Ce n'est que normal. Baministre mosusu, badéputé aller. Katumbi aza na jaloux. Katumbi, loi Tshiani ekofrappe ye. Katumbi n'est pas congolais. Son père, c'est juif, maman na ye zambien, mwasi ya ndako burundais. Alors chance ela kopamba na kati ya Congo. Soki bato boboyi na mboka na bango, yo kotelemela bango mpona nini? Bilandala nde ezolanda yango. Tolobi ete soki ozali à 50, nous ne refusons pas, c'est nos frères. Ozomona, zala ministre, zala député, sénateur, mais mpona magistrature suprême, jamais tokoki kondima yango mokolo moko te. Tozala na baniveau wana parce que ezali haute trahison. Katumbi kaka ale mpe Katumbi na eloko te, apesaka mpe te, akozala mpe rien. Alors tocontinue baélection crédible et démocratique. Est ce que ozoyeba conséquence nini ozoyela na kati ya loi Tshiani wana? Parce que ekofrappe bajean-pierre Bemba. Bemba ekofrappe te. Bemba, papa na Bemba. Il n'est pas de Non, non, yoka na bisa yo, monsieur, tu es intellectuel. Bemba, papa Bemba akoti otomosalaki portugais, mama na ye azalaki ngwaka. Tokamati sikoyo mama ya Bemba ngwaka 50, papa na ye oyo. Tokamati sikoyo 50 ya papa Bemba, 50 ya mama ya Bemba. Azalaka à 100. Non, c'est 100 congolais. Aza 100. Nalobi. Papa aza te nationalité. Non, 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 papa toujours bango bien te. Papa Bemba azali portugais to congolais? Mama ya congolais, ozomona. Alors Bemba ye moko na nationalité congolais banda ebande. Ozomona tika papa nazalaki wana, tozwi 50% ya ya 50% ya mama, 50% ya papa, esali combien? 100%. C'est un Congolais de père et de mère. Mais Moïse te, mama na papa na ye Moyuda, mama na ye Zambienne, mwasi na ndako, mama bana Burundais, wapi 0% ya Congo? Azopese te na kale. Le pays pas continuer wana biloko ya distraction. Le pays a beaucoup souffert. Tolingi na bana mboka, tokoyi bango te, bazalaki ebele nati lomata titingi 50% asalaki moto lokola oyo Endundu. Endundu sa kota mosu 50% blanc, kota mosu Congolais, mama na biso bango, tokoyi bango te. Mais mpona kokoma kuna te, tolingi su te. Te, bakoma kuna, Endundu ya 50%, akomi ministre, akomi PDG, akomi ebele. Tokoyi bango, mon frère, bango na bango bamoko. Mais na suprême kuna tolingi su te. Oyo ezalakende na moyi juda kuna otiaka na te, kuna mpo abetana. Voilà, est ce que tomoni mpe neti baministre wana bauti kodémissionner, est ce que Sama Lukonde na gouvernement na ye ekokoya te? Bon, il faut ekoya effectivement, parce que Sama Lukonde ati bango esika Katumbi. Voilà. C'est que le jour de ozomona Matthieu 6 verset 24, il peut pas suivre des chemins la foi. Moto amemi Samba Lukonde papa premier ministre, c'était Moïse Katumbi. Ntango Moïse ase retiré na Union sacrée, bachérubin Okende baokende badémissionné parce que patron na bango alonga. C'est-à-dire quoi? Effectivement, il faut Samba Lukonde adémissionné. Soki adémissionné, takomi l'enfant rebelle, Esaïe 30 verset 1. Donc bato oyo bayaki na Moïse Katumbi nyonso fo babima na so badémissionné. Gouvernement. Koya basala gouvernement sika, mais naye bana proposition mpo kosala gouvernement mosusu, ekotaki chance eloko pamba oyo abengaka kara bete mpete te. Oyoki Kamerhe mpe akokoma ministère ya nature. Kamerhe azali na réputation ya bien te. Fatshi ti otia basentiment ya pamba pamba. Tozali tokende baélection, ekoporte bango batia bato bakoki kotia bato tia mpe nini mpe premier ministre welema mpona redresse économie. Azalaki vice premier ministre économie, omaki ndenge mbongo esambisaki na pouvoir ya Kabila embuscade. Pourquoi pas koma wana po akende na liboso? Mais pays peut-être aussi papa mpona onela pays Befder na Poutine, tu sais. Denis Mukwege, Matata Mponyo na Martin Fayulu balobi bango bas'enrôler, oui, mais bazosenga balongola bureau ya CENI, bachange mpe cour constitutionnelle. Atake mosali na Nzambe mpe analyste. Félix akolinga ngo mokolo moko, eza sur la dictature pure et simple. Bino bai tokende élection, biso mpe tondimi tokende élection. O élection na fraude, tobi tos'enrôler po tokoya ntango ya fraude. Batika kodistre bana na Nzambe. Peuple congolais eza kosouffrir. Role na bango nini? Tokende na négociation, bazwa mpe baposte, baplace, mpona balinga koprofite mbongo ya leta mpo basala campagne na bango. Peuple congolais efungoli miso na bango. Éphésiens 5 verset 14, 32, 23, ezali 1100. Tomoni mpe baalliance esalemi mingi awa. Tozosukisa, bato bazoloba Kabila na Katumbi, bato bazoloba Félix Tshisekedi atikali na Bemba na kati ya bacoalition wana. En fait, yo oza kote? Te, ngai na kote moko, nazali mingi monene village. Mais pour dire la vérité, coalition ya Bemba na Tshisekedi, mpo namonaki Bemba na Mbandaka, ça dit quoi? Match ya makasi. Et puis pour vous dire, Tshisekedi akoleka, parce que même na propagande ya ndenge yango nazoleka na population bazolanda ye. Puis ya mibale, na likambo ya pièce ya est, guerre ya Est. Ya misato lisusu, président qui organise en Afrique avant la fonction des élections là, so ya cour constitutionnelle ya ye, CENI ya ye. Tolobaki biso tovote kaka pamba parce que cour constitutionnelle eza ya ye. Mais mpona kovote, mais vrai ndi Tshisekedi akoleka na vrai. Normalement so bavote pinde basali, bakoleka, akoleka, parce que namoni ngango na Mbandaka, ce n'était passé, je ne croyais pas. Sikoyo yo oza na Nazali na parti moko te. Nazali église du village, nazali kaka société civile, nazali sentinelle. Ézéchiel 33 verset 5, malamu ezali na koloma mpe ezali na koloma babalingi basasine président. Bato balobi okomi na Union sacrée. Naza na Union sacrée te. Nasala, nakendeki kuna te, nazala na baréunion na bango te, naza mpe kuna na kati te. Ngefa reste Ngefa mpona kosalisa sentinelle ya Congo, c'est fini. Ntango nakendaki mbanda, so akoki koveya bongo mosala mabe na mboka, fele mosala mabe. Tala kuti eloko ya malamu, mwana mboka abongisi Équateur na ndenge namonaki kini na moni oyo tosala sikoyo ya groupe électrogène, mais 18 heures jusqu'à ntongo nandaka bwe bokobolo oyo tobengi ye video oyo abengi ye film Bakanda, le grand Chokolino. Ce n'est que normal, ye nde makambo, parce que namoni mosala na ye. Mbandaka mboka na nga, nabotami na Mbandaka, nakoli na Mbandaka, nakosala école secondaire na Mbandaka, natikaki Mbandaka na kosala école secondaire nde nakosala université ailleurs. C'est-à-dire quoi? Mondele abosanaka poto te. Alors sango tobandi koyoka na Mbandaka ezali basango moko ya bahaine. Ngai moko nakomi wow, nasoki bato na mitano. Olobaki la fois passée, olobi bayibaki bino baministère, baéquatorien bayibaki bino baministère. Remaniement mpe yango ezoya. Tozali na ministre moko titulaire, mwana Mbandaka. Il n'y a pas de Équateur, c'est Mbandaka qui Équateur et président bango ezali Bokobolo. Yo oza na Tshuapa kuna, tikala na Tshuapa. Azali aya te, ok, atangaka Mbandaka nini, mais province ezali Tshuapa. Ngai John Ngemboyo baki wana, province ya Tshuapa, akende kosala mosala Tshuapa. Ye bakangami na Mbandaka mpona nini? Oyo mosu akolongwa pu gemela kuna, ya ye na Mbandaka, kende na Sud-Ubangi. Botika bana ya Mbandaka, baministre na bango babima ya bango moko. C'est ça que nous disons, président bazokosa président na Grand Équateur. Il n'y a pas Grand Équateur, monsieur. Équateur ezalaka bo moko, Mbandaka. Toyokaka mpe bagrand Katanga, toyokaka mpe bagrand Kasai, toyokaka mpe. Pourquoi pa babenga Grand Équateur? Te, Grand Kasai ezalaka te, Grand Katanga ezalaka te. Katanga ezalaka bo ozomona nde bakabe Lwala bakei na parti moto alola bango na influence olukaka na kati ya Katanga, rien. Mais bazojoue rôle moko na nini, biso Grand Équateur, Grand Équateur. Président azoyeba te parce que azali habitat kuna te. Biso bato ya Grand Équateur tofungoli miso na biso ya Équateur. Il n'y a pas Grand Équateur parce que, mais lelo soki Eric Boloko akomi ota ministre na biso ya sport, c'est bon. Même ministre moko asali même infrastructure, c'est bon. Pourquoi baErik bakokoma te? Bango nde bakolombandaka. Te, Eric nano, Eric Kester wana, jeune Kester wana oyo asimbi assemblée provinciale Mbandaka, aza na baobjectif moko théorie la construction ezali espère. Biso namoni papa, plus de 20 000 personnes na loge nango ozamoni, c'est plus de 20 000 personnes. Tokite kata lekita kuna Mbandaka. Alors namonaki misala na bango. Soki nalobeli bango mabe na ndoki na motema oya moto ya mokulu oyo te, motema pembe, faut dire la vérité. Moto asala mosala malamu, afélicité. Na baremaniement oyo ezozala awa kala mingi te, yo kopropose président ya République nini mpona Équateur? Aménagement du territoire, batia Eric Bolo. Aménagement ya territoire, batia Eric Bolo. Wana kilo. Mais alongwa te, kilo na moto akoyende eza wana, batia Eric. Non, non, nga na problème, je dis la vérité, nakochange te. Nga je Félix abeti mabe na biso, papa obeti mabe. Président alobaki moko nini? Les injures sont condamnables, même Bible ezoloba, 1 Pierre chapitre 2 verset 3 à 9. Mais critique, c'est bon mpo abongisa. Soki eloko mabe na koloba, ngai namoni eloko na mbanda oyo na critiquer bango te na gouvernement ya video oyo tobengi film Bakandi, oyo tobengi ye oka le grand Chokolilo wana, grand Mabatati wana boko. Namoni eloko na koloba po soki nalobi yango na ndoki e basango oyo bamabe. Alors bazosenga na nini? Bainvestisseur baya bainvestir awa, ozomona. Et puis courant bazosenga président. Non, je vais dire, gouverneur, bokende na Yala, tourbillon moko ezali wana, beta bachinois baza ta 800 mégawatt ebima te. Mbandaka mbate mikolo esili, courant akoma na inga ndenge nini? Awa nakisa courant ezalaka te, sika courant akoma na Mbandaka ndenge? Et puis mboka soki courant eza te, investisseur bakoya te, y a pas de société. Il doit créer. Moi, je vais de créer. Voilà, tozochute déjà biso ya mokolo lelo. Talaka, lelo eza le 31, tozoclôturer année, il faut tokende yango mwa mokuse. En fait, so tozongi nsima na baalliance oyo esalemi, oyo ezosalema sikoyo, so totali na baannée oyo elekani, eza kaka bato moko bafinganaki na ba 2016, 2018, lelo basali alliance, bakomi place moko. Est ce que tobenga yango dynamique politique to to transmat politique to mpe eza nini? Ezali normalement escroquerie politique. Bazwa bato baa babebeli. Lelo bato bakomi, ata mwana oboti ye so akomi na 18, esili, akomi na 10, esili. Alors bango nyonso babele oyo azobosana ete peuple ekoli sika oyo, peuple ekomi mature, peuple akokosa bango lisusu. Bato bafina Moise Katumbi na Kabila, sikoyo akomi ata bango mibale d'étranger moko koleka te. Martin Fayulu ayaki na likambo ya nini awa, fo balandela Matata Ponyo mpona makambo ya ese bilanga. Balandi ye, bakangi Matata Ponyo, azali libre. Ozali ba effet, oyebi politique, c'est la justice qui élève une nation. Soki nation, justice ezali bafoué na mboka, ekufi. Otonga Matata Ponyo candidat présidentiel, akokoma ndenge nini? On va l'arrêter. Détournement, kokanga loncho. Tu sais combien il a détourné, l'homme le plus riche aujourd'hui na Congo? Par soit 3, Matata Ponyo na kati. Un premier ministre, 5 ans de Kabila, il a tout pris. Tala ndenge atongi mboka boye, ba université wi ya mboka na biso na moto akotika mpe nyonso aki président République ateki soki ozomona justice ya na Congo te. Denis Mukwege par exemple, ya président République. Denis Mukwege peut faire quelque chose soki achange biso virus moki ekoti te, peut faire quelque chose, mais aza 2028. 2023. Ayete nsima te nde namoni ali wana bandoki na Tshisekedi na Bemba, population nsima na bango. 2023 yango olobi tokota awa. Soki olobi osala bilan ya chef de l'État banda abandaki pouvoir na ye ntina ndenge Azobunda, bilan eza positif mpenza te, mais azobunda, azobunda, faut dire la vérité, azobunda. Pali mpe tona mokolo moko te ya kotali na yo moti, azobunda mpenza, azobunda. Ba place nini omoni esimbi na ba place oyo omoni esimbi? Ata moko na esimbi te, mais 100%, 40, 100%, 80, 50, c'est bon. Petit à petit, ça peut aller, ça peut aller, parce que moko ezaka kokufa makasi, moko batiki na yo mo. C'est un président courageux obi mwana mboka, aza na bolingo ya mboka. Voyons voir. Po bazoloba biso bakomi lelo bakosala eloko te, mopoto na mopoto. Voilà, prophète, tokomi déjà na suka ya émission na biso. Je profite à cette occasion pour napesa merci na Fortuna Maambi Kinga, maison FMM. Soki olingi ochange mbongo na kende na bureau d'échange maison FM na Grand Marché, okokuta Fortuna Maambi Kinga, le grand échangeur ya Grand Marché. Okokuta aza wana, okozwa franc congolais to dollar, oza nango besoin. Prophète, tomoni Ferre Gola apesi date ya Stade Martyr. Pardon. Ekosimba. Ferre na Fally, bango mibale ekosimba. À part ye moto mosu akopesa te, ekosimba. Héritier mpe arevenir. Héritier atikala na ye, abeta na oyo na nka Ferre Gola, mais nayebisaki ka Fally na Ferre Gola, Wera na JB. Sikoyo ezali ntango lelo Fally na Ferre Gola ekosimba. Soki biso ekosimba, ekosimba. Ndimanga nayebaki na Héritier wana, biso nabi ekosimba te, omona pia, omona nini, ntango basimi biso ekosimba. Sikoyo oyo eza prophétie nde ozobeta miso ya molimo nde emoni. Miso molimo emoni ko nalobai na oyo ekosimba. Nayebisa kona na Héritier bokolia, nayebisaki bino, nayebisaki bino ekosimba te. Tout cela po akambola monango oyo affaire ekoyi kosimba, parce que quand on parle maintenant na Fally, on parle aussi de Ferre Gola. Wario na bagaulois bakotomisa, ça c'est ma vérité. Voilà, prophète Ngefa. Na parle bango mibale, mosusu akotomisa wana so aza. Moto aza te wana te pesa après combien d'années po stade ya ekoma? Nani? Après bango na stade, Ferre na Fally, après combien d'années stade wana moto akokomisa? Te, aza te. Moto aza te, prophète Kaka Ngefa. Basali na Nzambe ete Moïse Mbiye nabeta mpe na stade bati tokosanga nzoto bakristo na bango ete Nzambe oyo biso aleki bango na monene mpe akla. Osoutenir Moïse? Tokosoutenir wana polémique, ata akeke na bosani ati na alliance, je vais le soutenir. Tomonaki mpe pasteur Mukuna alekanaki, alobaki basali structure moko au conseil. Sans impact, sans idéologie. Mukuna azali na baparti wana nyonso, edirige avec la dictature. Toyebi ye, bamukuna wana bazalaki bango banzambe lokola Jean 12 43, ils aiment la voix du monde que la voix. Mukuna aleki, Mukuna aleki papa. Personne n'a élevé moto aleki Mukuna kosima, parce que au conseil ezali président église réveil, ezali côté mosusu yoka mpe mosusu église oyo ezali reconnu officiellement l'État ya aza plateforme ya mobulu ya emisima. Abi conseil wana oyo Dodo Kamba azoreprésente rien pour le moment. Nalobi ko bareprésente nini? Ye mokamanda. C'est l'église le plus reconnue ye wana c'est Lelo Kamba. Oyo bino boyebaka te, c'est Lelo Kamba RSC, c'est lui. Toyebisaka na makoki oyo te, c'est Denis Lessie aussi, parce que ye bana na RSC reconnu officiellement na l'État congolais. Donc à part Denis Lessie, lelo tondi Denis Denis Lessie. Mais azala chef spirituel nde makambo na loyenge na ye ezoboma ye. Lelo Kamba aleki Denis Lessie te, évêque moko mpe aleki Denis Lessie te. Chef spirituel mobimba ya oyo reconnu officiellement eza confession, eza confession religieuse. Ozango blague te. C'est là, je termine. Oyo mokuna eloko ya plateforme. Il y a la différence entre confession na plateforme. Confession ekufaka te, plateforme à tout moment ekoki kose retrouver. Ekeri leta mpe ministre intérieur akosuspend, akolongola yango, mais akoki kokoma jamais oyo tobengi confession religieuse. Oyoki différence yango? Voilà, bino nyonso boyoki baexplication oyo euti epai ya prophète du peuple, prophète Ngefa. Soki olandi biso ntina suka, je dis merci à Merfi Mwangela et John le patron, moto afilma film Agedi. Prophète Ngefa, liloba na yo ya suka. Mpe bolingo kosalisani tike na quelques heures po topase 2023. Nzambe atambola na biso. Esela te, je termine pour dema lelo ya butu na 0 heure na propre bana Nzambe bakota na année mosusu. C'est là que je termine. Nzambe, merci mingi, parce que lelo na biso bakufi ere na biso, biso bakoti na morte ere na biso na accident, mais tozali awa na pema na moto na biso na tutumu lokuma mpe Nzambe tozela biso na 23 heures 30 osala baaccident, mais toyebi nani akoempêcher. Psaume 127 verset 2 3, Nzambe abatela biso. Voilà, babonne année bipai nyonso bolandi biso. Bonne année na yo Die Banza, le couple Die Banza na bébé Chantal Kikilo na bébé na biso Brian. Babonne année bipai bozwami. Meilleurs vœux na bino nyonso bolandi biso partout. Tobosana te kos'abonner, kotia bacommentaire na bino, basuggestion na bino mpe ekosala biso bien. Merci, à la prochaine.